Je vais te prêcher dans l'ambiance, au lieu de toucher dans la danse. Ici pas de critères, peu importe qui t'es, a dit maman archi tendance. Je vais te prêcher dans la danse, au lieu de toucher dans l'ambiance. Ici pas de critères, peu importe qui t'es, a dit maman archi tendance. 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 Voilà mes archi love. Annonce à la vidéo. Vite fait, y'a Olamba. Fumbwa nangai, non sa vidéo moka ya mkuse, salanga ta 5 minutes. Fumbwa nangai na sina sokola ki, na tche na nzungu, na sokoli mbisi nanga oka oka, na tche, na trie nini Thompson. Denge bo omona na tchongo mbisi ya kawka, oye ya likolo, oeza Thompson, oeza mbisi ya kawka, na trie, na tche, awa sikoyo, na nika kiba ndembi, na kwaya kocha na kati mwamba onga na lambelaka yango na ocha mwamba na ndamba mafuta mbila a suivre donc tozo sala moyen ko réduire ba temps ya ba vidéo a wazana posa plus de questions et voilà ba obalanda ka ma marche ba ebi numéro na ngai soit to komelinga na commentaire to obengi ngai na détail fumbo na biso. Et en gros, vite fait. Voilà, à suivre. Et le bon moment passe, on a la kisaka kande na kocha. Kana nika kabandembi, nanike bandembi. Nache. Après, na kwa kocha mafuta ambila. Donc, le bon moment. Na chende mbi. Kuma wumona. Nga inde mbi nanga. Na nika kango. Tenmo. Tamu jeni fina nga zaki mukia za huku kakulia kaba ndembi te ba tomati te. Nga zaki na bitudu mingi ya kunika kanika kanika kakuchaka na babol. Kune kiboye na niki nanga inde mbi nanga na sukuli yango bia. Tout bon, après, je vais mafuta na mwamba après de tiki fumba na biso ebeli. Voilà, voilà. Awa na tche, nguba na biso, mwamba yangoyo, na tche po mobimba. Mlanya mafuta na nga yangoyo, na katika amke. Na tche, skoyo. Na kotika mwamba na biso ebela e s'effondre e panzana après na koya ko komeka mungu akuna chaki buyo na ngai ya legume ngai mungu na chaka na suka voilà à suivre mama awa nguba na biso e se mélanger na mafuta nani bamsuba linga ka boloke bamsuba linga mai na linga mai te na linga boloke te na linga ka moyenne donc awa na kitisi moto na ngana 6 kitisi moto na ngana 6 na kitango su na 4 voilà pona ko kausa mke mwa mai na biso anatanda na banda kusukula basani na klase basani na pase serpier na gana se apre se bon voilà fumbwa na biso ya ngoyo isi ebeli na kitisika ya moto po mayeka okamke bon apeti fumbwa na biso yango ebeli lokola biloko ya mwamba ebimisa mingi mafuta ngaso na lambi boye biloko ebeli mafuta nyonso yo eza likolo na olongo lango pona ko éviter un peu ba problème ya santé soki biloko nange ebeli so na moni pempe ke mwa mafuta eza ebeli ndenge sali boye na sala ka boye après na longoli mafuta wana na bwaki e na balusi na tche na basani à suivre. Je vais te prêcher dans l'ambiance, au lieu de toucher dans la danse. Ici pas de critères, peu importe qui t'es, a dit maman archi tendance. Je vais te prêcher dans la danse, au lieu de toucher dans l'ambiance. Ici pas de critères, peu importe qui t'es, a dit maman archi tendance. A dit maman archi tendance.
A dit maman archi tendance. A dit maman archi tendance. A dit maman archi tendance. Voilà mes archi love. Annonce à la vidéo. Vite fait, y'a Olamba Fumboa. Fumboa Nangaï, non, sa vidéo moka ya mkou, c'est ça la mata 5 minutes. Fumboa Nangaï, na sina sokola ki, na tche na nzungu, na sokoli mbis nanga oka oka, na tche, na trié nini Thompson. Denge bo omona na tchongo mbis ya kaoka, oye ya likolo, oeza Thompson, oeza mbis ya koka oka, na trié, na tche. Awa sikoyo na nika kiba ndembi na kwaya kocha na kati mwamba onga na lambe laka. Yangoyo na wacha mwamba na ndamba mafuta mbila a suivre. Donc tozo sala mwaya ko réduire ba temps ya ba video. Awa zana posa plus de questions. Et voilà ba oba landaka mamarchi ba ebi numero na ngai. Soa tokomeli nga na commentaire. O bengingai na détail fumbo na biso ya ngoyo vite fait. Voilà à suivre et le beau comment passe ya a on a la kisaka kande na kocha kana nika kabandembi na niki bandembi na che après na kwa kocha mafuta mbila. Donc le boko moko na tiende mbi mwomona nga inde mbi nanga na nika kango tellement tamo jeune fille nanga zaki mukia za kuka kulia ka bandembi te ba tomati te azaki na habitude mingi ya kunika kanika kuchaka na babol. Kone kiboye na niki na ngayi ndembi na ngana sukuli yango bia. Mkubo omu na. Apre, nazo ya kucha. Ndamba mafuta na mwamba. Apre, totiki fumba na biso ebeli. Voilà, voilà. Awa na che. Nguba na biso. Mwamba yango yo. Na che po mobimba. Mulanya mafuta na ngayi yango yo. Na katika amke. Na che sikoyo na kotika mwamba na biso ebela e s'effondre e panzana apre na koya komeka mungwa po na tyaki bouillon na ngai ya legume ngai mungwa na tyaka na suka. Voilà à suivre. Tomona. Awa nguba na biso ese mélange na mafuta namoni bamsu balingaka boloke bamsu balinga mai nalinga mai te nalinga boloke te nalingaka moyenne. Donc awa na kitisi moto na ngana 6 kitisi moto na ngana 6 na kiti yango su na 4 voilà pona kokausa moke mwa mai na biso anatanda na banda kosukola basani na klase basani na pase serpier na ngana se apre se bon. Voilà fumbwa na biso yango yo esi ebeli na kitisika ya moto po mai ekauka moke. Bon apeti. Fumbwa na biso yango ebeli lokola biloko ya mwamba ebimisa mingi mafuta nga so na lambi boye biloko ebeli mafuta nyonso oyo eza likolo na olongolango mpona koevite un peu ba probleme ya sante soki biloko nanga ebeli so namoni pempe ke mwa mafuta eza ebeli ndenge esali boye nasalaka boye apres nalongoli mafuta wana nabwaki e na balusi na tye na basani à suivre. C'était Maman Archi Tendance. Abonnez-vous, partagez, likez et commentez. Et on se revoit dans une nouvelle vidéo. Bisous mes archis.